wana epa ya ngobila tokendaki kosala ye auditige après tokei topesi rapport epa ya muki ngobila yebe ndenge ozali wana ngobila bafu biliaki yebiko koyembongo ya ngobila ezali kotrahir komba ya ide tombola loboko ganga ba facibe alobi mwana koli nasala bino ni toyebisi obomi bandeko na biso na yu okamata transport na yebisi tokosimba mbongo ya makila idepesa mutu oyo ayokanaki nangobila mpona kosimbisa mwana koli tushe moko asimbi tusha nde tombola sikoyo loboko ganga ba ngobila amata akita akonyatama ande d'ailleurs samedi aya bakende tokosalaka bakata ya ma ngobila dega tombola loboko ganga ba idepesa fifa facibe awa sans plus tarder tozokota na actualité politique boye to boye te awa sikoyo yoka chers combattants tozali kobanda sur le plan diplomatique okoyeba tourné ya faci oyo asali na niveau ya Afrique akendaki kolukani akei na niveau ya Zambie awa lelo alalaki na Uganda sokande chers compatriotes plusieurs chefs d'état africains bazana bakare minya na République démocratique du Congo banani babandaki kwa puye guerre na est UDPS viva oyoki faci azokende France azokende kosala ni batimbeli réseau wana ebandaki kofinancer ba ADF pour votre information général oyo abandaki kosala espionnage mukwa ba appareil oyo ebandaki ko espionner pona kopesa ba ennemi position babetaka ngombu mate basali nini awa sikoyo katombola loboko ganga ba idepesa fifa nini yango ekolekana chers combattants aussi ancien président français Jacques Chirac, Nicolas Sarkozy, François Hollande, Emmanuel Macron, bango pe basaki na bakare minye na niveau ya République démocratique du Congo. Sikoyo mutu ayako bimisa baseka nyonso ezali président Zambien. Alobi ngai moko na Zambie na mabulu 35 na kati ya cheka. UDPS FIFA. Nani atekela ye Soriano na Hippolyte Kana. Sikoyo soya o lingi Congo ozali fulu na mutuna. Lelo faci na Lubumbashi. Tolo batoto bate topanza te kombola loboko ganga ba idepesa fifa sikoyo awa bafrançais balobi toboyi na biso ngambo président chinois abengi faci ayebisi ye ngai na konegosie na diable te mutu nyonso alingi tonegosie na ye aya na Congo na ndenge ya fois normal du Kabila atekela président ancien président ya Nigeria Obasanjo oyo Sassou Nguesso asaki na ba carré minier na RDC okamati Théodore Obiangema okamati Jacob Zuma mais biso moko bakolo minere mbongo ezali awa sikoyo ka tous les chinois na ba asiatique balobi Kabila ndenge yo kosaki biso yakeno otekeli biso légalement sokande eza illégalement ndenge ezali wana ba entreprise nyonso ya Kabila na Chine mukwa tebetela nanu faci mabonga qu'est-ce qui va se passer? Union européenne alobi biso batu tobandaki ko soutenir ba ADF tokati soutien wana ande awana minute oyo il faut sikoyo tokende na contrat ganyaga ba entreprise nyonso oyo batonga na niveau ya Rwanda ya transformation ya ba uranium ya coltan ya cobalt et comme eli bango ba salle de feu c'était la faci mabo makasi Boalina ba entreprise ya ba transformation ya ba minéraux. Mais boni bosali na ba minéraux wana. Il est sa viva. Sikoyo awa avant minéraux eba ebima libanda. Ezali na ba caméra ya surveillance ya États-Unis da. Soki kaka eza minéraux ya RDC la raté sali nini. Mukolo ya lobi bakangi yoka ba minéraux ebe. Bakomi ko tia ba minéraux na ba pine ya tilele. Baso koti zango na kati. Baso timela yango ande. Parce que les États-Unis alobaki boy. Pour la RDC tozali prêt à déclencher 3e guerre mondiale. RDC ba moneli bango mi. Sikoyo
awa RDC bazui président oyo azali 100% Congo bana ya este balobi fachi fondana makambo ya élection aboué fachi kamatabi ina passe FIFA mukolo ya lobby bakangi ministre moko sortant toloba te état de droit et combien les betela fachi maboko makasi makambo oyo tikala kozala na RDC yo osala baje ongai Chantini Ngobila na korompo mwana koli okokorompo nga na nini l'air kutu ministre na biso moko eteni longondo ayelinga mbongo na boyiya na lobi tika makambo ozali kosala aye akorompo président Chili aboyaka ta salini yo sikoyo Chantini Ngobila na kokende na yo wa cibalabala kutu alongo abenga biso abanda kofuta biso $1,500 me tolobi tokolanda yo kaka na bapasi na biso tozali Ngobila yebake no omata okita okokanga l'ancien ministre de la coopération et intégration régionale Guillaume Manjolo aux arrêts depuis hier soki ochaki maboko na kesi ya leta bakokanga yo ande Manjolo oyo azalaki mutuya oyo tobengi FC awa sikoyo ka ndenge karte bandaki kobeta na Assemblée nationale toloba te combattant tozalaki infiltré. Imaginez-vous Ngobila asali ba faux parlementaire debout otenga pe na komi na ba parlementaire de ba étouffé affaire Zan mukolo ya samedi osu papel duplicateur okomi Ngobila de ameminga il a pas sa viva facha benga Kabila partenaire abenga ye partenaire mais Kabila atumba ba combattant na kati ya permanence ya ide yabe azukindo awa sikoyo ka liste ya ba ministre oyo bakokanga edimarate salini kongo ya pepe ilunga na kati alinga kende ende balobi okokende ende tamu Kolomoko, c'est là il y a la gouli à bientôt la moukwa. Azarias Robert on coûte comme une résidence. Koluka qui état de droit yango. Mukolo ya lobi moi si ya matata mponyo inde pa shilange alekete. Alobi shilange lekete na ye bobonde na yo. Shila lekete ya yebise ke non ndenge sali wana. Soki kaka na yambi yo. Yeba ke non bakobeta nga na tongolo bi na sa. Na ba gendarme ya fachibe. Ndetela maboko makasi. Awa yeba sikoyo keno batu bakomi kobanga ba parlementaire de Buna Isha Fande. Ba yebi keno soki kaka bamoni ça ne va pas ba ko dénoncer yango ande. Chers combattants vidéo ebimi. Na kati ya Assemblée nationale député oyo azalaki chargé ya défense. Ya comité ya défense ezalaki Jeannette. Abandaki ko défendre ni awa sikoyo bazali ko chargé ba regroupement nyonso ya défense. Oyoki Jean-Pierre Mbemba alobi denge Zaliwana 2023 c'est très tôt ya ko organiser ba élection. Denge Zaliwana il est temps ya ko prisonner makambu mususu makambu ya élection bosanana. Il est prêt c'est vivant. OK l'élection au Saladi 2028 oboyolo. Histoire ya ba bigi mesili ata oliaki totiki yango. Aba Jean-Pierre Mbemba totiki histoire ro ba bagi oliaki ba bigi mesili to limbisi yo. Il ne passe FIFA. Yango wana chers combattants. Fatia za ya biso. Awa ndenge sali wana nazo yebisa yo keno état de droit oye na ngam. Oyoki shole na Fridola mbongo o balingi bakota na kati ya Inyosa. Est-ce que bino bondimi shole na mbongo baya na kati ya Inyosa? Ministre oyo ya justice azali ministre ya société civile ye ezala IDPS oh ezala la muka ezala nani azokipe na ye soki amoni kaka keno oyibaki mukwa cousin
ya fachi oyo ayaki na trafic d'influence ndenge basali wana na pavillon moko na Vital Kamerhe fachi alingi bachete makambo te no famille présidentielle aboué makambo ya trafic d'influence aboué eza mpona koyebisa bino ke no fachi azali yanza awa déjà au plus tard le 30 ou soit le 6 juin déjà na ba province Kinshasa bazocha gouverneur oyo akozala mili nyonso wana ezali mpona kodegager Chantini Ngobila kosambisa yande dossier ya Yumbi ezali na me dossier ya bafule ezali na me asimbi tushande oyo ezali ide politiki ya lekobole Ngobila ba kaina binolo Awa toza na boulevard poids lourd entrée Ndolo numéro 37. Awa tozoteka ba produits alimentaires en gros et en détail. Na prix à le peuple d'abord, maison les greniers, prix à moins cher, Fachi Béton, Tolia, Totonda. Bana Congo, bana mikili, monde entier mobimba, ba oyo balinga kolanda yo kaso. Tala mokili moni, ozo ka témoin loko ezali. Donc chez papa Laurent na maison les greniers na mama na nous. Okokoma wana so komi okomona ba prix oya ba biloko même niveau ya Bruxelles. Donc produit wana ezaka toujours na Bruxelles pour en désordre kende kuna yo moko missionnaire témoin ko vanda te pour ça na pembeni oko vivre qui vivra verra tango kokoma yo ko comprendre que te masole za lindenge nini kolia kotonda nyata borto Fachi be